bakela ko bana réunion la kisantu esika batata nzalando basangana ki bolanda polelo eza réunion esalamaka na 54 55 yango tolingi tosala lelo na bango na biso wazola walembi zola diambulaki mbango lunga na ya olinga te likabaki mbango esengeli ekobisama mwana likolo ya bisa yenge muzulu yango toyokofanda awa makuku atatu malama neko totokisa nzumu mane sosala nini ebela mpo bayindo basala nini balia bango balia na drapo na bango na drapo balobi eza lingomba te awa mokamba lingomba aza te 54-55 na mwana moke association wana bangunza basangani basambeli OPV wiza eye kobota alliance de bakongo babengi abako abako un parti politique mais bazangi bakretien te na kati ya réunion na bango soki ngonga ekoki bazobenga na molima mfumuki mbangu wiza mfumuki mbangu wi ok réunion parti politique babela mfumuki mbangu wiza mfumuki mbangu sikoyo lelo bandeko na ngai bangunza tovandi awa bamessager politiki nini oyo ekotambusa bonzambe oyo ya biso baza boye boza tous les formes politiques bovandi awa bata IDPS boza awa bata MNC boza awa bata PPRD boza awa bato nyonso boza awa sikoyo atanke tozali bamessager politiki nini ekomema biso lobi soki bosomeye politiki nini tokotambola nango bandeko oyo bakeli banda mosala na bango za nini mpo awa namoni eza association natunaka yango kuti nasenga bango na stati bapa bakopele stati mpo ngai eza na mposa bino tufo boadere na association lobi soki ekobota maki ebota maki omoi nde bayeba balongoli mapapa na pete sikobenga sikoyo un politicien congolais oyo aza chrétien benga ya kobanda aosoka kobanda mpe awa baosenga ngai yo papa ta nzembo mpeve wiza bango moko bayeba tutukala bango susu balongo ti développement bana bilaka mfumuki bango alobaki bakokende esengeli kozonga na bango bayela biso maka siko makambo baye nango yango oyo yango na ngai apana koloba napesi ya nango maloba yaya bandeko bayeba na biso mais sima ya koloba tokozongisa bango maloba bango lelo eza mokolo na bango topesi bango mosapi te balimbolela biso ntina na makambo na bango yango wana mbuta topesi bino maloba ingeta Congo po ezali instruction ya chaque tribu mais masolo na biso tokobunda nde na lingala marke tutazoyeba lingala moke moke mais oyo nyonso na kobimisa motu nyonso akoyoka. Merci pour la parole Papa Nkosi. Lelo ezali mokolo to yabe bandeko na biso batika biso bandakala bakenda mais makanisi na bango ekenda te etikala na Afrique plus précisément na RDC na peuple Congo tosepeli mingi na ndenge instruction ezali kati na bango lokola baye po baye okutana na bangunza tozana esengo mingi po ngunza azali le sauveur du peuple en détresse ya monaka oyo eleka esika tozali na esika tozokende yango babenga ye bapesa ye kombo ya ngunza na tango ya mfumo kimbangu mbuta mbumba mbuta mwanda mbuta machwa mbuta twalani ye na ndenge musana na bango basalaki ya liboso na koloba liboso kingunza etelema ezalaki na mikakatano ezalaki makasi kati na peuple Congo comme colonisation
portugais, belge, français. Pas si tant les gars qui voyez une histoire, bah tobo là qui va go qu'on a vu sur binoko, kotumba bamboka, kati na kolela na bango, na bazamba, na bashit, na ba montagne, na bisika, bazako lela tata nzambe atinda bango sauveur. Kati na kolela wana, kolela na bango ekomaki na niveau oyo tata nzambe foyeka a déclenché ange moko afanda autour na ye. Bida papa. Bon, matondo mingi ezali ngai iloba nzambe ya bakoko na biso. Etikali se bongo pona mokili mobi. Oboyi kimbango bakoko fimbe kotoka ya nini? Osoni na Kongo boyi kolona zala na libu. L'église beaucoup etikala se bongo pona mokili mobi. Matondo mingi ezali ngai kombo na ngai koko bilaka mangongele. Nazali moko ya bapandi sango ya liloba ya nzambe ya bakoko na biso pona mokili mobi. Okay. Alléluia. Alléluia. Vous allez faire pour nous faire la chouette. Alléluia. Mboka moko etoningi mboka moko eza na nyonso kasi peuple wana livaka na pasi mpona nini peuple wana ozovivre na pasi me baza na biloko nyonso oyo ekoki osala en sorte ke peuple wana avivre na esengo yango wana biso tokendeki tokamati Congo tokotisi yango na laboratoire toyeba eloko nini exactement esalemaka fo Congo latikala mobola tangu tokotisi Congo na laboratoire tobimisi yango examen epesi biso ke Congo nano azwa indépendance te ebimiseli biso ke Congo aza na forme coloniale Congo azali occupé ndenge nakanisaka papa Nkosi alobaki awa Congo azali occupé moralement, physiquement et spirituellement. Bakonzi biso na molimo na mosuni pe na kimpe. Donc na matière nyonso oyo bato bavivaka nango biso bakonza biso. Tomonaki ke ata tosali ndenge nini tokei na politique Congo ekobika nango. Tokei na économie Congo ekobika te. Avant kobikisa ngo il faut ko bandobikisa bango nanu na moto na mental ya Congolais. Po libiki ya yambo ezali bososoli moto asosola pasi ya yokaka eutaka wapi pe nani akomisaka ye mobola yango nde biso toyaki odécouvrir ke forme nyonso oyo mondele atia biso tofanda ezalaki teke mpo atandele biso mpe tokoma bien donc ate otangi klase ya mondele omibengi intellectuel oza na yo intellectuel illettré ato silisi Bible banda na Genèse tina Apocalypse oza na yo chakulu osilisi Coran obandi na surati ya liboso tina ya suka oza kaka chakulu ata osali politique ndenge nini ozali accompagnateur ya mindele mpona kotia bandeko na yo na kunda donc tomonaki ke eloko ezali système oyo kolon afandiselaki biso depuis 1482 na arrivé à Kao tina mokolo lelo pasi biso ezali te alors tomonaki mpona kobikisa yango il faut tosala ba séminaire ya kotambola place ba Congolais bazali kolakisaka bana nyonso ya Congo pasi na bango ezouta wapi elolenge nini ya kobima na kati ya pasi wana eloko liboso omoni neti ndeko auti koyemba wa na sepeli na nzembo na ye me na kote mosusu na sepeli na ngote mpona nini na sepeli na ngote mpo eza na français français wana ye azoyembela yango nde bongoli biso mobola me ntango yo komo oyemba français na orgueil yo kanisi lokolo ko mayele nzoka nde français ezali langue oyo epesaka moto mayele te eza lokola kikongo neti kindibu
balangue nyonso oyo eza na lokota ya bakoko balakisaki biso. Donc eloko ya liboso tolongola nanu complexe ya balangue oyo ebongolaki biso babolo. Matondo mingi kamama. Donc pasi wana yango nde esalaki ke toya kotambola na bandeko nyonso tolakisaka mboka nyonso tokotambola tosali yango deja na batourne na bamboka bapaya. Avant na koma awa totamboli mpe ndambo ya bamboka ya baafrike ya pembeni nde toye kokomela awa tokontinue mosala oyo bakoko bapesi biso ya kobikisa mabele oyo bapesa biso. Donc mpona koluka kobikisa mabele ifo nano tobanda kobikisa bato. Totalaka na bilili karaktere nyonso oyo biso tozolinga te mais tozoboya yango na église toye mpe kokuta yango ndambu na kati ya bakilongo. Tomoni na bakilongo mosusu bakomisa Fumukimbangu envoyé de Jésus-Christ. Tomoni na bakilongo mosusu kombo Nzambe kutu babengaka na bango yango na français. Tomoni na bakilongo mosusu baza na karaktere ya kozwa mabonza. Tomoni makambo ebele oyo tomoni ke nyonso oyo biso tozo vivre nango eza nango kaka oyo mondela alingi tovivre. Yango wana biso na kati ya bisanga oyo ya bana Congo tolobaki ke toye kobundela indépendance. Mpona biso tomonaki indépendance eloko ya liboso na indépendance ezali caractère. Parce que kolon kelelaki yo kelasi na kokelela po yo koma mayele te. Ayelaki yo bonzambe na ye po yo yeba nzambe te. Ayelaki yo politique na ye po yo s'organiser te. Donc oyo nyonso ayaki nango ezalaki mpona intérêt na yo te. Yango wana biso sikoyo tomoni ke po tobika il faut tozala elongo tobanda nano kobunda po tosilisa nzala na libomo. Po mito ya nzala eyokaka malamu te. Toye na mayele oyo tolonga totya bambisi tosala bilanga tosala ngo elongo biso nyonso tokozalaka associé. Patron moninga azalaka te nakanisa papa Nkosi alobelaki bino na ebandeli kena sanga biso tosalaka président azalaka te chef azalaka te. Kasi lokola meme bafurumi mpo bakota na libusu bakotaka na alignement moko azalaka liboso bisusu badola nde na nsima bango nyonso bakoti na libusu ndenge biso totambolaka na lilombaka na Congo. Yango mpe toye na mayele wana awa na kati ya Congo toluka ndenge nini tosala bilanga. Bilanga wana ezali ya ngai, ezali ya yo, ezali ya mama kuna, ezali ya biso nyonso. Tokosala ngo mpona intérêt ya moto te kasi mpona intérêt ya bana na biso na bakoko na biso. Olie basepela na mabele ya bakoko na bango bazalaka baumbu tozongisa bango baroi na mabele ya bakoko na bango. Matondo. Tangu tozalaki awa na bandako bokola basoso. Basoso na bandako bokola na ebandeli basoso wana ifona fongola bango na tombo na pokwa pe tango akolala na ke lisusu na fongoli bango poka kota. Mais tango basoso wana bameseni na fongola bango lisusu te poka kota. Tango misusu na koko bosana na ke obeta bale. Tango na kozonga na puti basoso si bandi kotisi. Tango mususu pe ndako wana na akangaki na eko kuta basoso libanda ya ndako bazozela na kotisa bango. Babosani ke kobokola bango eza buumbu. Buumbu tango ekomeli yo normal na vie na yo ekomi ndenge na psychologie balobi eloko nyonso osalaka chaque jour ekomaka normal na vie ya moto. Donc tango formation oyo Congolais aza nango forme mobimba di caractère ezali caractère ya esclave. Mais le col a meseni na forme wana de génération en génération et comme il a eu le lengue à vivre na ye lengue na pesi awake soso obandako fongole na bobimisaye na boloko oyo chaye mais le col a meseni na boloko wana ozali susu na tina ya kokoti sakaete akomi okota spontanément. Donc et comme il obola ya koloba kosala ba théâtre kosala ba émission kosala makambo ebele oyo ekolamusa moto po ekweyisa bolema kati na ye a comprendre que caractère mobimba oyo azo vivre nango ezali caractère oyo ya bakoko na ye te kasi ezali caractère oyo ya ndimaki na se ya fimbu mais habitude ekomisa yango normal. Donc tokokweyisa yango ntina bolingo oyo biso tokolona kati na biso na biso. Matondo
soki tozokende na mondialisation eza momoko mpona ngai mpe na kanisa na bana Congo eza momoko ezali erroné mpe ezali momoko un peu politique. Tango bazoluka mondialisation mpo bakomi na suka mais tango bazalaki makasi balukaki mondialisation te lokola bakomi na suka bakomoluka mondialisation oyo eza ta yanki mpango donc ekomi ta na biso tokoyi na biso mondialisation basala bango na bango oyo ekomi ta na biso mpe il faut toprofite na ta na biso tokosala mondialisation te ya mibale colonisation ezalaka crime contre l'humanité. Nayebi te soko bandeko bayebi awa mpo namonaka mingi na maloba ya bakongolais babengaka wana colon wana banoko na biso te bobengaka bango liso banoko te plutôt bazali bacriminele bakulukangala bababolo nanga bakarajes. L'acte de coloniser une personne ezali crime contre l'humanité. Donc un colonisateur c'est un criminel. Pona nini babengi colonisateur criminel po azopesa yo forme ya kovivre pour l'intérêt na yo te mais pour l'intérêt na ye. Donc à rendre yo auxiliaire ya bomoi na ye yo oye ko accompagner ende na kovivre. Donc yo zaloko na tina te yo bando vivre na idéologie na ye yo landa kasima. Donc abongoli yo malanda ngombe ya vie. Donc biso pena na caractère ya kimbangu wana ezali fausseté tozoko isango na kompanza mpepe na koko. Matondo. Alors Afrique tozali na bitumbo mabe na ngozala bini. Bakamati makambo nyonso ya mabe babambi na nsima ya Kabila. Bakamati makambo nyonso ya mabe babambi na nsima ya Mobutu. Diaspora moko te abumbisaki Kabila te. Tobanda kobumbisa Kabila te. Tobanda kobumbisa système. Tobanda kobumbisa système non individu. Tobanda kobumbisa système. Mais lokola bana ya zabolo oyo tobengi mindele bayebaki ke bato bazobundisa système pona ko dévier bino na komba ya système bayibi pion moko ya kati ya bapion na bino bake ko remplacer kaka na même système oyo ezalaki pona ba aveugle bino lokola ke changement ekoti na mboka bino bosepela kasi changement oyo esalami na komba na biso ezo représenter eloko te po biso tobozobundisa mutu te tobundisa ka système tolingi tolongwande na système colonial po président akoma président tosengi ete atambola na États-Unis atambola na France atambola na Belgique bandima ye te biso tolingi atambola na Sekebanza babandi ondima ye kuna na village ya Manyanga babandi ondime kuna na Kotakoli na Equateur babandi ondime kuna na Businga babandi ondime kuna na Bulowa wana nde aza président na biso kasi oyo bandi nano kotambola na France na Belgique na États-Unis aye ko sala pona biso te aye ko sala pa bato yo bapesi bokonzi matondo eza lokola oyebi bitumba te oyo zobo solution nango pe ezala na politique te bitumba oyo ezali bitumba ya conscience soki biso tomemi conscience kati ya bandeko bandeko nde bakozwa bososoli oyo nalobaki na ebandeli toye komema bosolo kati na bandeko alokalize adversaire na ye nde nani e adversaire na ye aposedaka ndenge nini po arendre ye mobola ntango yo comprendre nani nde abongolaka yo mobola tekniki nini ye asalaka po yo ozala mobola nde okomi mbala moko na libiki ya yambo po moya kota lisusu epa na yo kozala te po oyebi baporte ye afongola donc na kati ya bitumba oyo soki okende nango na forme politique okotrouvaka na yo solution te po eza nango makambo ya politike te nazali mombomo village ya ngai ezali na Sandaki Zulu ya tata na ngai azali moto ya Badondo aza moto ya Mongo Bele e ngai naza lokola moto na bebi moke po nasalaka na monoko ya bapaya natambolaka na monoko ya bapaya navivaka na monoko ya bapaya esali mwa libu ebele nazalaki kutu moto oyo kokobetela maboko mpo tozobunda tokanga nano susu lokota na biso mpe tozongisa yango na valeur nasalaka makasi na bana na ngai oyo babotami kuna
bayeba mbangu bayeba mama kipavita bayeba histoire oyo ya biso oyo bana kutu tamuso bazali awa bayebi te. Donc tozosala makasi ya ko revaloriser ba culture et des traditions bantu. Tokende kina poto ya solo tokenda ko boka ngunda. Tokenda ko boka ngunda po pasi eleki. Ata na kena kikuti pasi wana yango kaka na okuta. Na kena mongo bele pasi yango wana kaka na ke kunde pa ba mama na ngana sanda kizulu. Na okuta kaka même pasi. Po pasi yo ezo salema na kisasa yango wana kaka esalema na kikuti yango esalema partout. To préférer ki to bima to ke to miluka kote ni to bomba nzoto poto se préparer en conséquence. Potango tokoya toya na maele ya kobikisa ulie ke biso nyonso tolukaka kokima. Donc yango lelo tozongi na maele ya koluka kobikisa. Biso na kati ya organisation na biso toza na biso na leader te. Nengo zo solola na ngai, nengo ko solola na yaya, nengo ko solola na pangi, nengo ko solola na pangi bazaba na pe bango pe ba uti mikili ya libanda oyo toye mwa ibele toye kaka na intention ya koluka nenge nini tobikisa bandeko poto sepelaka te na poto tokoma lokola bakombi soko tobuli na poko il faut topesa versement na Kinshasa po tozotika ba mama maladi ba papa maladi loyer bafuti te courant bafuta te kolia na pasi tozalaka ta na économie te na poto tango ulamuki na tango bazobengo kaka mama kuna nzoto malamu te okoka te okokokate po mwana moko akondima mama na ye nyokwama azali te okanga motema te oye overse eye koto oyo lobi lisusu bayebi biso tata mwasi na yo pasi oye overse eye koto oyo mamso ayebi biso moninga bokoli na ye oye overse eye koto papa fantaki babengi koko ngaya oye. Donc vie moko tovivaka nango na poto ezali vie vraiment toza na souffrance ntango biso koleka na bandeko bazali awa po moyen tobimisela bino dessin ya makambo eza kuna ekezala te mais bandeko mingi mpe basili kokufa ndenge ozomona wana okomona moto akokenda mosala auti mosala azongi afandi na kiti fatike kokufa mobimba yango wana alali babengi bino kaka papa Jean akufi te akufi nini te tokutie kaka na kiti akufi stress stroke tension ebeti ya souci ya mboka oyo bino kutango biso bozali awa oyokaka pasi oyo biso toyokaka libanda te ya mabele oyo soki tozomona makambo ezoleka awa tozalaka na pasi moko na kati ya motema po tokoyi koyeba valeur nini ya Congo eza nango na mboka libanda toye komona ke mokili mobimba evivaka mpo na Congo soki États-Unis lelo eza États-Unis grande puissance Congo Allemagne ezoloba lelo Congo France ezoloba lelo Congo Belgique ekomi capitale européenne Congo bongo sikoyo bana Congo balalaka nzala nini bana Congo bazosouffrir ndenge nini yango wana epesaki biso zuwa ya komona ke biso moko tonyokwamaka bapaya basepelaka na mabele na biso alors ekomi ta ya kotelema kokamata nano bapaya bazala pembeni biso moko bakolo mpoka totombwama liboso tomoni ke po totombwama il faut tozala lisanga yango oyo tozwaki drapeau oyo vitankanga bundelaka na guerre d'Ambwina yango biso tozwi oyo abenganaka baportugais na bahollandais bayaka kobunda na Congo asalelaka drapeau oyo biso tozosalela tomoni ke po tobengana mpe bapaya na mboka na biso tose refere na makambo bakoko basalaka nde kopesa biso makasi tobengana bango tosorganize biso na biso po totonga Congo ya sika matondo ekokisama te ekisate nyonso na landa na mikanda na landa na baenseignement na sala na barecherche nyonso mfumuki mbango aloba namona bango ekokisamaka du jour au jour na mikolo nyonso ozomona kaka makambo yango ezokokisa ekokisamaka na makasi na yo te mpe na makasi na nga te naturellement nyonso mfumuki mbango alobaki ezokokisama biso ti tozongi awa tozongi mpe na makasi na biso te oyebi mikakatano nini tozwi na nzela po tokoma awa mpe tofanda na bino boye te me lokolo ezalaki na programme ya bakoko mpe ya nzambe yango omoni lelo tofandi boye tozobeta mpe masolo oyo po toluka libiki na biso nyonso elongo yebaka ke oyo ezosalema
eza nyonso oyo mfubuki mbango alobaki yango ebandi osalema mpe ekokisama na kombo ya nzambe matondo soki tomemi ata bapreve ya makambo tozoloba okomona meme na baministere yo omonaka bakolobela yo ministre oyo bon bino awa bobangaka biso bobangaka na biso te natangaka na bakombo bakolobela yo tata oyo nani mokolo ya kombo aza na représentant ya baaméricain donc ndenge omonaka ye asalaka na gouvernement congolais okomona Mobutu azali ye azali Kabila azali ye azali Félix aye ye pa ye mpona nini azodépendre na président na yo te adépendaka na baaméricain okomona tata okengo adondo abimi adépendaka na gouvernement congolais te adépendaka na gouvernement belge donc azali représentant ya babelge biso sikoyo mfumuki mbango apesi biso siso toye kokata lien wana nyonso oyo ya barepresentant ya babelge ya bafrançais ya banani na kati ya makambo ya Congo mécanique mais nakenda na matadi mpona kende osala mécanique bisika nyonso nza okende bayamba ngai te okende na bureau kuna keno moto aye oyo nazomona mitu mibale na okende kuna ke moto oyo nazomona niti aza na position moko neti ndoki bayamba ngai te pasi elekaka nakendaka na mayombe na mboka Isangila kuna nde mosala ebandelaka na 1986 nakendana na Simu Congo na bawei wana ezali ndoto bakadra ngai baloba o baloba mpona makambo etali mabele ya Congo la tête de l'Afrique en 1986 10 ans après nazosala mécanique na Matadi Mfumuki Mbangu aye kokutana na ngai na garage na 11h nayebaka ye soki nayebaka ye na diembelaka ye nakenda na ye alobela ngai makambo mabele na base place oyo babomba biloko oyo esengeli sauver Congo mais peuple Congo atrahisa yango wana nayoka na monoko na ye na opesa histoire nyonso te wana 96 10 ans après na 2006 tozalaka na fête po toyebi ke le 30 juin ezalaka fête ya indépendance biso pe na kati ya lingomba oyo naza kodirige biso pe tobimaka po tomanifeste mais gouverneur apesa mitindu babeta biso masasi ndenge esengeli kobetama génie Congo alakisaki puissance ya Congo histoire boyebi na kati muke 10 ans après toye na Kinshasa awa na mutuna na yo nazali mwana mpeve ndenge bamutangosi bazwilaka mpeve ubie ndenge nini yanga ebanda avant bana mpeve baya marije toza na Kinshasa mais histoire etikala na Matadi baza vivant nazwa makambo ya bana mpeve avant mpeve wana eya pe na bomba yango te na talisa yango na batu ke na moni équipe mobimba ezoya pona koya ko traiter batu azali ba jeune bango nyonso misapi na matoi bazoya na kombo ya bakoko na biso na talisa batu na kanisa 2 ans après ou bien ina nena ndambo bien 2 ans après PV wana kitaka na 2002 donc ngai na ya avant bana ba PV baya pe na révélaka likambo avant likambo esalam. Merci na motona. Toujours souhaiter centenaire en Mfumuki Mbangu ezala oyo kosamana na bande bauda poto na babiso banzira ko bino nyonso tozala esika moko to mukolo wana ebota 4 janvier 1959 posoki lelo tosangani yango nde tosangani ana kumbi papa kuzo sangani kote na ye ekosala nango eloko tezaka jour lokola ba jour nyonso mais soki lelo tolobi tokende kosalela yango na stade de martyrs ntango tosobima biso nyonso mopepe koya te vile konoka te ntango bamessager bazoleka bazoyemba nzembo lelo toboyi bato bakobama mabanga bakozala te bato mikusa bakomema kobima te soki le 4 janvier 1959 babetaka match te mokolo wana na discours ya Kasavubu bakasango te
événement 4 janvier et il y a contacté. Au moment où il confie na kangi, ceux qui na sala ngopoy, ata na beta ngomuntu ko amona au senti na moté, mais zongi sango si mana beta yo. Ego ça la passe pour ça la passe de. Le 4 janvier 2021 eza année ya Bosamani, de bomondi zokota yango. 2 jours après pour ton quota, tout ça m'a dit boye, vous allez si makambo zoya. Maintenant Yenge Muzulu. Bonzambe bozali kolanda. Yakoba koko bakufela. Bonzambe bozali kolanda. Yakoba koko bakufela. Soki kanisi vitakanga. Soki kanisi kumupadi. Matondo mingi na motuna butuki biso, tata na biso, molopwe. Zomilenge katina soki pape oyana ye na 2021. Pana biso toko yamba ye bien, kasa yeba yango esika bakokitaka. Tangu na 1960 le 30 juin. Tangu Royer. Babote la kanya. Babote la kanya. Tangu musugi aye elingo loba. Tangu komata na avion, akomata na bokonzi. Pona koya na Congo, mais kosonga na ye akosonga na bokonzi te. Potangu roi ayaki mutu moko akotaki na sécurité na ye akoti ayibi epé. Ti lelo bakongo balobaka saki mokongo bangala balobaka saki mongala baluka ti lelo identité mutu wana eyebanaka bien pete. Yenge Muzulu kasi ayebaka na report Fumukibangu batelemi na liboso wana ba message batelemaka wana ba message bataka wapi na badarate abana mangongele wapi bakotika ngane continue wana akoma na kotina sa papi Fumukibangu azwa tous les sortes ya bato yango moni Fumukibangu okena kelongo mususu okuti bango asi bango na système ya bavoyou voyez baka un jour voyez wana nde ya kobanda bitumba bata mayele basali nini tolandi yango mona ngai papa na biso soki na moni mutu aomela diamba aza mutu aloyenge aza mutu boye alobela Fumukibangu na finaka ete nasepelaka ne kalite wana kaka un jour yende ya kobunda bitumba yende ya kobanda ye abandi bata balogique baye basisi babeti kinzonzi esilaka te esili ata mokonza mboka aza chrétien ndenge otuni biso kasi ata baoyo nabandisi na nsima babandi na nsima na biso na podi bayaki bachrétien papa nkusu bayaki chrétien papa nkusu bayaki chrétien soki ozongi lelo soki na 2021 akokoma mokonzi na Union africaine eloko tokosenga na tala mokonzi ya mboka ayeba mboka oyo ye akomi mokonzi lelo eza mboka ya profesi ya Fumukibangu alobaki soki alingi akamba Union africaine wana na ndenge ndeko invisible balobi na français na anglais akozalaka parmi baprésident oyo baleka wana na Union africaine atanke Afrique Union africaine ezali mais ba-africain sotali baki ezosila te bato ezokufa kasi Union africaine ezali soki ye alingi akamba Union africaine wana na parmi baelaka oyo Fumukibangu alobaka soki Congo ezi bonsomi Congo nde akotambusa akoti na elaka kasi esengeli aluka bana elaka asala na bango soki asi bana elaka mani ana banja na bandi na drapeau te bomba soki bango
baye bien monté ah na bandi awa na bandi na drapeau ya bonzambe ta drapeau ya bonzambe kisa drapeau wana muna kisa drapeau na bandi na drapeau ya politique ya Fumukiba bonzambe nyonso etambolaka na politique nango etambolaka mpe na siasi na yango yanga muzulu awa na bandi awa nde bomoni bango awa bana lelo eza association oyo kokoma lobi abako ya bayi po abako efezaki etrahiyaki ezalaki trahison contre Fumukibango ntango bawuti taberon batunaki ata kasavubu mutuna ata kasavubu bonzambe nini ekotambusa bokonzi na yo ata kasavubu azongisaki mutuna réponse ete bonzambe ya mupe asali trahison lelo esengeli poto kota na boyebi na biso esengeli pe drapeau ya abako changer forme yango moni apa lobi oyo eza drapeau oyo bitakanga abundela kiyenge muzulu ndenge bomoni nga ana bandi awa na ye ko benir na ye ko pambola bendele oyo ya bomoni fale natakiti awa natikiti timbe nati pona yebisa bakombata nyonso bana bilaka bosa bana bilaka o Fumukibango alobaki bino nde bokei bokozonga nde bokoya na développement baprojet oyo nyonso alobi awa abandeko yenge muzulu soki aza mbolombolo akokoka koresite projet yango po resite yango lobi po akoma na ministre po resite yango po ndenge alobi po tosala bilanga zokunda pour le développement ya mboka bango soki na zimvoela oyo nalati soki na pesi bango na bungisi bango kutu nde balati bango elamba na biso fale botika bango ka bakota ndenge bakotaki na bango bakoki kozala bon, ils allaient c'est mon mec qui va battre, puis ils allaient va contre va partir ça, c'est pas contre ils allaient puis ils sont dans la camp, oh ils voulaient ce qui manque pendant le 3 octobre 1921 et en complet ça m'a eu la bataille de bateau qui va 4 il y a un moment de l'homme sur notre monde na quoi ça bon la maison toye awa pona ko défendre bonzambe ya bakoko na biso oyo voulu ce qui manque à la kaki ya muta kala ete mangomba nyonso pe bilebo nyonso oyo ya mabe esengeli ekufa kati na mokili omoni lelo biso toye wana na bokasi na biso te me na bokasi ya nzambe ya bakoko Toulouse Kimbanga alobaki yango bien ete esengeli na biso na bakonti na biso oyo akodirige mboka o Kongo esengeli oyo akoyeba bilembo ya bakoko ya mabele na biso esengeli na biso be église to mangomba nyonso oyo eza na bilembo ya kufa kati ya mokili esengeli ekufa esengeli moto nyonso azonga na nzela ya bonzambe ya bakoko ya mabele ya Kongo yango moni lelo biso toye awa mpona kosangana pe mpona koyeba kotia ponya pe mayele likolo ya mesa na kozonga na mo ba question ndenge botuni na bandeko awa malgré botuni na question te kolobika kana loba biso zali bakoko tala boko bandeko na ngai to palanga la tene to zali awa Toulouse Kimbanga lobaki yango bien ou ezali génération ya suka soki likambo leki biso to kosala 365 les 36000 esclavagisme parce que kota o to mona o ezara mukeme o ekoya ekoleka na o biso to mona 2030 2035 2040 jusqu'au delà to eba passe o ekoya ekoleka o passe biso to mona esengeli ya ba kontina biso esengeli ba yeba kombo ya Nzambe ya bakoko na misana soki toke na mboka bapaya baninga bazo ko bunda te ba soda aza ko bunda na force mystique ya tetragrammaton ya ba esprit na bango na force mystique ya manduki na maboko mais so okena basonya na biso ya Congo okomona omonye azali kosambela azotia signe ya croix na mabele ya Congo okomona ye aza kosambela kombo ya Yesu na mabele ya Congo okomona ye azali kotia bilembo oyo ya mabe ezali kobebisa mabele ya Congo ya baya bakoko na biso esengeli na bakontina biso ya mboka balongola basini nyonso oyo ezali ya mabe na mabele ya Congo pe mangoma nyonso oyo ye kobebisa bonzambe ba Congo esengeli ekufa esengeli na biso nyonso toyeba bonzambe ya bakoko po toyeba ko créer fabrication technologie toyeba pratique ya ko créer un monde nouveau Congo ya sika soki toza ko loba batema français boli bisanga po ko loba français za maele te soki zaki male menazo na France baso bazate mais au moins na France baso bazali me baloba français na molangue ndenge tozo ma ki Congo nde to mo Swahili yango toza ko prononcer ko batekela ki biso na mbongo tosomba ki yango na mbongo
yango fito loba yango na kombo ya nani yango moni toza kolobela bozambi ya bakoko na biso bandeko na nga bolimbisa ngai lelo na mabele ya Congo mama Nzinga aza na mbeli na ye ya Luyalu so okomi na mbata kulusu okiti na Kilau okena ngeba mama Nzinga atika mbeli wana Luyalu esengeli na biso tozwa yango esengeli na biso tokende esika nyonso bilembo ya Kimbangu atikaki so tokenda Lutengele esika bakanga Kimbangu bakateke mike bateke na tono asili lelo bakanga yango na Kimbangiste bakanga yango mais lelo tomona que non bato ebele bazo découvrir que Kimbangu te so tokenda mboka lelo mbata lelo komi mbata kulusu babaka Kimbangu kuna esengeli lo muna za batamene kuna so que tokei lokola na ba mboka nyonso po Kimbangu atamboli Afrique yemo bazana 30 millions de kilomètres de superficie na ye Congo azana 2 345 km². Globe terrestre, il y a monde entier, 5-10 millions de kilomètres carrés. Oh, Kimbangu a contrôlé en gros 4 cardinaux, un seul sauveur, c'est Kimbangu. On a bon la maison. Ce qui est Kimbangu,